On a comme pas un négociafu. Négociafu abandaki d'abord comment traiter bandeko mususu ba journaliste bazalaki wana. Kolobela bango maloba ya mabe soki bani batuna ye motona. Alobi maloba ya mabe soki bani batuna ye liloba par rapport ya arrivé à Moïse Katumbi azui à répondre ba na ndenge moko ya mabe. Tango ayeko koma epai na ngai. Ngai tant que journaliste musala na ngai ezali ko tuna mituna pe nazwa biyano. Okay. Natuni ndeko safu motune ya liboso. Ndeko safu a répondre ngai comme il faut. Natuna ndeko safu motune ya mibale ndeko na ngai. Ndeko safu asiliki. Okay. Motuna oyo epesi ndeko safu kanda oyo esaliki atomboka. Ezali na motune ya makasi te. Motuna wana natunaki yango na ba député mususu lokola ndeko eleze. Okay. Natunaki yango epai ya Kebai bazalaki natunaki Mukebai motuna. Natunaki na ba Frank Diongo na sorolaki na ba député ebele ba répondaki ngai calmement. Motuna oyo epesaki ndeko safu kanda kwa kosimba na njuto zali motuna nini. Natuni safu obele ndeko safu. Lelo soki komona mwana mboka Moïse Katumbi azongi na kati ya Kinshasa ezali pona a répondre à l'invitation ya chef de l'État. Pe azali ko répondre à l'invitation ya chef de l'État pamba te mazali ko sala ngopo azali ko reconnaître que Félix Antoine Tshisekedi ndi azali président de la République ya mboka oyo. Yo pe Daniel Safu. Est-ce que vous allez soutenir l'initiative du chef de l'État? Peut-être que vous allez Daniel Safu reconnaître le pouvoir et Félix Antoine Tshisekedi comme on dit en mboka. N'est-ce qu'à question oyo et cela qui Safu a tomboka yango wana. Safu azali député national. Ngana Safu to reçoit problème na likambo nini. Natikala ko sala émission moko tena kende ko finga Safu d'ailleurs déontologie et téléméninga journaliste na présenter émission moko boya ko finga moto na présenter ba information moko ezali ya lokuta pona moto déontologie oya ngai mopanzi sango epekisi ngai na mosala na ngai oyi ko sala makambo wana te. Très bien. Ngai nazali mwana mwamba. Okay. Na fani na ngaba nazali mwana mwamba na koli na ngaba. Okay. Ngai na vota Safu ngai na voter Safu na élection pe na sali campagne na bandeko musuto bazaki nzinga na mapoete ba voter Safu. Mais komona lelo Safu ye azalaki elongo moko na biso bapanzi sango lelo komona Safu a changé na ye makanisi Safu akomi kosimba ngai ya nde Safu asimaki nga bomati atienga loboko bona kimie mende wana Safu akole na nzoto biso ezali tozalaka na solidarité. Ngai na ko poursuivre Safu. Très bien. Na kotende ko déposer mokanda na ngai plainte na ngai na tribunal pour ate ba poursuivre Safu ba ko ko telemela ye kolobela ye lolenge nini ya dali komena saka ba journaliste biso tozali ba ngune ba politicien te tozali ba ennemi ya ba député te. Nous sommes là pour accompagner. Nous sommes les médiateurs. Okay. Nous allons dans le cadre, nous allons à politique, nous allons montrer à Kamara, nous allons pour les soucis. Tout le monde a des journalistes qui vont s'aimer, qui marche salami. Mais, so, bande kwa na bazali ba tumo ba salama clip na bango mo so ba moni muta clip na bango ba simie nde ba tele ni ba lobby nga ko na dali na moto clip mo kote na dali moto lingoma mo bo ete alisanga mo bo ete ba kolobela ngai ndenge nini. Yamo moni ngai boko na dali ko sala ba démarche ya ngai na bande comme so ba dali ko soutenir ngai to ko bongo ko telemela eloko ko Safu dali ko sala parce que dali mbala liboso te honorable Daniel Safu ako bongo ko finga journaliste ako bongo ko ba mabe pona journaliste kaka pona tunie motune ya pamba ngai na ko kende ko funda ndeko Safu parce que na yebi ba droit na nga soki na dali mutu ya nzela peut-être na dali mo panzi sango Nadali ko lancer appel oyo na bande ko nyoso ba journaliste pour conclure directement. Oui, vas-y. Nadali ko lancer appel oyo na bande ko nyoso journaliste soki tozali ko tika ka ba biloko ya boye bako bana ko zwaka biso lokola biloko ya pamba to tangi ba kelasi tozali ba to minene to défendre métier oyo ya biso to défendre lingomba baboy na pe la lancer surtout message na ba structure nyoso ya biso ba panisango ba organisme nyoso ya biso ba panisango en tout cas to ba pongo kolobela likambo oyo to tika yango te honorable Safu il faut à la poursuivi na makambo oyo ya sali ya mabe ezali eloko ko sepela na ngote ngana Safu to dali binemite ngana dali mo panisango Safu dali député moto dali ko représenter biso peuple na kati ya assemblée nationale mais comment na moto dali ko représenter biso akomi susu ko beta biso
kobundisa biso kaka pona totunye motuna ya pamba nde eloko ya pasi ya mwana na lobi pe boye président ya biso Kasonga Chilunde na Jean-Marie Kasama en tout cas dossier oyo yele azali président na biso ya Kinshasa en tout cas président botika makambo oyo te bandeko nyonso ba confrère journaliste en danger barragé pour soutenir l'initiative oyo ngai na dokende kofunda safu. Très heureux de vous rencontrer mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir, tout dépend à l'heure à laquelle que vous nous suivez, les abonnés, les fidèles des Bibi Télévision officielle. C'est bien là, Ribin Samba, la réserve de la presse congolaise. Aujourd'hui, on parle sur l'actualité politique, disons. Comme il a dit sur l'arrivée des présidents de l'ensemble pour les changements. Moïse Katumbi, bon, imagine que c'est pas ça qui est à l'aéroport entre notre confrère Oussama Luzolo, toujours l'aide de la presse congolaise, Nande Bonabiso, Daniel Safou. Nous s'est passé dans l'aéroport, il y a une discussion. Si on nouveau pour gifler journaliste, bon. Na kati ya plateau lelo na yemeli no journaliste wana Oussama Luzolo to komekepe ko solane si et le connaît pour ça qui honorable Daniel Safou abeta imbata. Avant tout d'abord de commencer na osenga na régie a balancer nga ba image oyo ya Daniel Safou ndenge ajifaki ndeko na biso Oussama Luzolo après tozonga pour commenter ba image na sima. Merci, c'est bon. Oussama Luzolo, bonjour. Bonjour ndeko Vincent. Bonne santé. Qui m'ezali malgré ma cocoso na bata qui nous a malgré pour ça. Ah voilà, nous aussi on a mis vraiment m'attraper pour moi voir pour comprendre que nous allons dans notre domaine où il y a comment n'est marambo s'est passé dans la carte nous. Tout tu connais d'abord l'image nayo tout le monde s'est passé et là qu'on y s'est passé qui n'a ndeko nayo Daniel Safou beaucoup matina nouveau ya ba magambo les kayo na image tout le monde. Bon ndeko Ribin Samba en tout cas ils allaient soni mingi. OK. Les alliés soni mingi ceux qui battent bazali komona le lengeni honorable Daniel Safou aluka ki bongo ko sala pa na ngai journaliste on est arrivé ya président Katumbi. Tuibi malamu soki muta oti mobembo azongi na kati mboka ba organisme soit ba structure et ya ndenge na ndenge ya kapuna koyamba ye le lenge moko pe na biso ba panzisango na cadre ya musala na biso ya komemela bana mboka information komemela bango makambo nyonso bilili nyonso elekanaki kuna nde esalaki biso be bapandisango tokoma tokende kuna esika oyo makambo esalamaki esika wapi oyo Moïse Katumbi atiaki susu makolo na ye na aéroport international ya Nzili oyo ye esali bongo 5 ans mobimba Moïse Katumbi bazali koyawa na mboka te pe bana mboka pe bato bamesana kolanda biso bazali na posa to memela bango bilili wana nde ezali ke biso tokende po tokoma tozwa ba image mais ya pasi ezali komona ete badepute bazalaki ebele oyo ke ngai ndeko Oussama na interviewaki bango nazwaki ba image na bango nasalaki na bango ba interview ebele mais ntango naye kokoma epai ya ndeko Safou ndeko Safou abandaki d'abord komaltraiter bandeko mususu ba journaliste bazalaki wana kolobela bango maloba ya mabe soki bali batuna ye motona alobi maloba ya mabe soki bali batuna ye liloba par rapport ya arrivé à Moïse Katumbi azui a répondre bango na ndenge moko ya mabe tango aye kokoma epai na ngai etant que journaliste musala na ngai ezali kotuna mituna pe nazwa biyano natuni ndeko Safou motuna ya liboso ndeko Safou a répondre ngai comme il faut. Natuna ndeko Safou mutuna ya mibale ndeko na ngai ndeko Safou asiliki. Ndeko Safou asiliki pona nini ngai natuni ye mutuna wana. Sikoyo comme ya kokaki ko répondre te na mutuna o ngai natunaki aluki moyen ya ko échapper question wana. Sikoyo ko échapper question wana epai na ezaki nini ai milie ngai pe ai milie bandeko ba journaliste o bazalaki nzinga na ngai. Ngai nazali journaliste présentateur na présentaka bongo émission to ndimela nani peuple ndimela nani voilà émission na ngai ezali émission oyo esalamaka bongo na langue oyo ya biso bana mboka lingala voilà tango nakei kuna nazali obligé te ya kotuna moto question na anglais soit kotuna na portugais soit na français lingala ezali langue ya biso bana mboka tozali na obligation to défendre langue na biso esika nyonso oyo biso tokozala très bien natuni ndeko Safou mutuna na lingala
ndeko safu akoki ko répondre te na mutuna na ngai ayebisi ngai o ndeko journaliste tuna na question wana na français natali na lobi naza obligé te ya kotuna na français mais lokola bandeko bapanzisango bazali mpe nazali moto moko natangi kelasi nazwi formation ya malamu na métier oyo donc natuna ye kaka na français natuni ndeko safu question na français yango kaka oyo alobaki natuna ye nanongola na lingala natuna na français natuni ndeko safu na français mais arépondre nga kaka te ntango arépondre nga kaka te na question natunaki ye ndeko safu abandi lisusu kozomela bajournaliste oyo bazalaki nzinga na ngai kolobela bango maloba ya mabe ngai esali nga motema pasi nalobi comment est-ce que journaliste oyo azali moto monene na kati ya mboka mpe na mokili mobimba alongwe na ndako na ye aye mpo na aya kozwa information amemela bana mboka bakwa kotala ndeko safu obanda kozomela bango bondire bajournaliste bazali biloko pamba nde yango omonaki na mituna oyo esengelaki te ke natuna yango mokolo wana nde ekomaki ke nakomaki kotuna ye bamituna misusu nde yango ndeko safu ayaki mbala moko komona asimbi ngai na nzoto ngai naboyaki kosimba ye mpe naboyaki kosala geste moko boye lolenge asalaki parce que nazotala nazali devant un député national. Très bien. Ngai nazali journaliste nazali mopanzi sango nazali korespecte métier oyo ya ngai nazali korespecte profession oyo ya ngai nazali korespecte mosala oyo ya ngai nabimaki mpona kokende koluka information et non nabimaki mpona kokende kobunda et surtout kobunda na honorable député. Mais Daniel Safa azalaki mopanzi sango lokola biso nyonso yango mpe biso mituna tokotuna nyonso Daniel Safa azali mopanzi sango ete biso mais bandi boni mwana mboka Daniel Safa akende kosimba o na nzoto est-ce que abosani makambo batangisa so éthique déontologique nde yango likambo eloko ebomaka bato na biso ebele bandeko na biso ebele ezali mbala liboso te omoni ngai eza kosalanga mpasi komona ntango Daniel Safu azwi loboko na ye atie likolo ya journaliste bandeko mosusu bajournaliste bazalaki nzinga wana basali ata réaction moko te balobi ata eloko moko te comme si ke métier na biso moko topesaka yango valeur te ondiri tomonaka ke tozali na ntina te ngai nazali mopanzi sango tozali na bastructure tozali na mangomba ya ndenge na ndenge oyo ezali charge mpona kodefendre mosala na biso bajournaliste image epanzani touti kotala yango image etambole na internet bato bamoni ndenge Daniel Safu asimbi journaliste na nzoto journaliste afingi ye te journaliste abeti ye mbata te journaliste alobeli ye eloko mabe te eza kaka mpona journaliste atuni obele motuna yango meka mpe kotalisa baye bazwi libaku ya kolanda biso motuna nini otuniaki mwana mboka Daniel Safu mpo ekóma na nouvelle kopesa ye kanda tia ekóma tina makobambola mbata ndenge na équateur balobaka ngai balobaka malamu ete journaliste ntango okei esika ifale kotuna motuna oyo ezali na ordre du jour. Très bien. nakoki te kotuna ye komona esika bazolamba safu ngai na bana kotuna motu question ya mikate moto bazolamba safu ngai na kotuna motu question mikate bazotekaka te ozomona te place wana na kobimondi ye motu na ngai esalaka bien te ngai nazwi temps ya kotala naza te journaliste moko boye nalalaki na butu na ntongo mon ami d'ailleurs on a fait des études avec toi voilà l'institut faculté de sciences de l'information et de la communication il facile quand c'est totangi na et puis au distinguant à l'université nga mongo na mona j'étais là témoin motuna oyo epesi ndeko safu kanda oyo esaliki atomboka ezali nango motuna ya makasi te motuna wana natunaki yango na badepute mosusu lokola ndeko eleze natunaki yango epai bazalaki natunaki mokebai motuna natunaki na bafranki diongo nasololaki na badepute ebele barepondaki ngai calmement motuna oyo epesaki ndeko safu kanda bakosimbanga na nzoto ezali motuna nini natuni safu obele ndeko safu lelo soki komona mwana mboka Moïse Katumbi azongi na kati ya Kinshasa ezali mpona arépondre na invitation ya chef de l'État pe azali korépondre na invitation ya chef de l'État pamba te mazali kosala yango mpo azali koreconnaître que Félix Antoine Tshisekedi nde azali président de la République ya mboka oyo yo mpe Daniel Safu est-ce que ozali kosoutenir bainitiative ya chef de l'État mpe tokoki koloba ete yo mpe Daniel Safu oreconnaître pouvoir ya Félix Antoine Tshisekedi comme mokonzi ya mboka nde esika question oyo esalaki Safu atomboka yango wana
lolenge nini ngai namoni ye na aéroport na bana kotuna ye soki azali kosoutenir bainitiative ya mokonzi ya mboka soki ya reconnaître mokonzi ya mboka nde Félix Antoine Tshisekedi nde azali président ya mboka oyo na makambo ya union sacrée nde esika safu atomoki yango mda lisumu oyo journaliste asalaki ya safu ezali ndenge natuni ye motuna wana nazalaki libanda ya masolo te. Actualité ezali kodominer biso to fonctionnaka selon l'actualité. Très bien. Tango actualité ezali nde to lukaka to débattre to lobela makambo selon actualité ezali na mboka. Mikolo to ebi yango biso nyonso ke actualité ezali kotambola ezali bongo ya consultation oyo mokonzi ya mboka apesaki lokasa na bato nyonso oyo bazali koya oyo bazali korépondre oyo pe ya koboya baforce mutu wana okaneti mabetenga mpona inola wana ngape nazala wana mwana mboka Daniel Safu na tunaki motuna wana tomoni président Katumba ye est-ce que présence ya président Martin Fayulu peut cause la remarquer na consultation oyo ayanola kinga est-ce que en dehors de ça yona mona mboka Daniel Safu cause la problème déjà bolanda na soit ezala ke kana motuna wana pousser mona mboka Daniel Safu a réagir nga singa réagir ndeko na ngai nazali journaliste Safu azali député national ngana Safu to reçoit problème na likambo nini natikala kosala émission moko te nakende kofinga Safu d'ailleurs déontologie etelemeli ngai journaliste na présenter émission moko boya kofinga moto na présenter ba information moko ezali ya lokuta mpona moto déontologie oyo ya ngai mopanzi sango epekisi ngai na mosala na ngai nakoki kosala makambo wana te. Ngai nazali mwana mwamba nafani na ngaba nazali mwana mwamba nakoli na ngaba ngai navota Safu ngai navote Safu na élection pe nasali campagne na bandeko mosusu bazalaki nzinga na nga po ete bavote Safu me komona lelo Safu ye azalaki elongo moko na biso bapanzi sango lelo komona Safu achange na ye makanisi Safu akomi kosimba ngai yango wana nazali koloba boye ngai makambo oyo nakoki kotika yango boye te parce que nayebi badroit oyo ya ngai ya journaliste nakende mpona kosusa po tokenda biso koshite lelo ngena nazwa mikololo ebele te mwana mboka Usama Luzolo nayebi ozali moto ya mopanzi sango lokola ngai mécanisme ni oyo badisposition ni oyo ozwi na minute oyo po ete kosimba moto mpenza mopanzi sango ezali malamu te disposition ni oyo ozwi mpona mokolo ya mpona makambo esepasaki na aéroport yango nauti koloba ndeko Ribin Samba ngai nazali journaliste ya balabala te nazali moyibi te nazali journaliste te nalalaki na lamuki ozomona awa nazotamba na karte na ngai nazotamba na karte na ngai nazali na karte ya INPC nazali bien enregistré na INPC voilà Luzolo Luka ya Usama journaliste oyo ezali mokanda na ngai nasalelaka atake journaliste bayebi nga malamu nazali motu moko te nabimi lelo nasali soki ndenge nini ngai nayebi droit na ngai etake journaliste na fini Safu te na poser juste motuna ya pamba epa ya Safu nde namonaki Safu bandaki kohumilie ba journaliste mosusu devant ngai nde sepelisaki ngai te parce que balobaka muyaka moko afingisa ba ya rebele ntango bafingi journaliste moko ezali ye moko te baatake biso nyonso bapanzi sango mpe ezali bala liboso te ndeko Safu asala eloko oyo asalaki wana epai na ngai mpe bomoni na bilili auti kosimba voir même ndeko mosusu ya journaliste azalaki wana kangaki ngai dayer mpona ayo oyebi biso tozalaka mpe mwa nzuzu mwa matata mpo nga natangi na ifasi bazayebi nga nayebi malamu nde nazalaka nde Safu asimbaki nga boma te atie nga loboko boye na kimie me ndeko wana Safu akole na nzoto biso ezali tozalaka na solidarité ngai nakopoursuivre Safu nakokende kodepose mokanda na ngai plainte na ngai na tribunal mpona ke bapoursuivre Safu bakobongo kotelemela ye kolobela ye lolenge nini ye azali komenasaka bajournaliste biso tozali bangune bapoliticien te tozali baennemi ya badepute te nous sommes là pour accompagner ne mosala biso presse nous sommes les médiateurs tozali na kati tozali apolitique nazali moto ya kamoko boye te mpe ngati nazali koloba boye susi tomonaka bandeko mosusu bajournaliste soki basimbi bango okomona bamarche esalami mais so bandeko wana bazali bato moko basalama clique na bango moko boye so bamoni moto ya clique na bango basimbi ye nde batelemi balobi nga okomi nazali na nga moto ya clique moko te nazali moto ya lingoma moko boye te ya lisanga moko boye te bakolobela ngai ndenge nini yango moni ngai moko nazali kosala bademarshe oyo ya ngai na bandeko mosusu bazali kosoutenir ngai tokoka bongo kotelemela eloko oyo Safu azali kosala parce que ezali mbala ya liboso te honorable Daniel Safu akoka bongo kofinga journaliste akoka bongo koloba mabe mpona journaliste kaka mpona tuni ye motuna ya pamba ngai nakokende kofunda ndeko Safu parce que nayebi badroit na ngai soki nazalaki moto ya nzela peut-être nazali mopanzi sango
Nadali ko lancer appel oyo na bande ko nyoso ba journaliste pour conclure directement. Oui, vas-y. Nadali ko lancer appel oyo na bande ko nyoso journaliste. Soki tozali ko tika ka ba biloko ya boye. Bakobana ko zwaka biso lokola biloko ya pamba. Totangi ba kelasi tozali ba tuya minene to défendre métier oyo ya biso, to défendre lingomba oyo ya biso ba pandisango ba journaliste. Soki tolobi to tika boye ekokende mabe makasi. Mercredi oyo tozali ko kota soit jeudi. Ngai na kokende bongo ko déposer plainte na ngai na parquet ya matete awa. Yango na kosenga la bandeko nyonso ba journaliste mokolo wana boya ko accompagner ngai, boya kotika ngai na parquet ya matete tokokutana tokende bongo déposer plainte wana parce que balobi soki basimbi moto moko ezali ke basimbi biso nyonso. Très bien. Ezali mosala biso tozali kosala, tozali kofinga mutu te, tozali koloba mabe mpona mutu te, tozali kosala mosala oyo ya biso. Safu wakoki kozwa biso ba journaliste te lokola babola oyo ya ye. Biso tozali babola wa ye, tozali bato ya minene na kati ya mboka oyo. Un journaliste n'est pas n'importe qui. Bazali kozwa biso lokola bato moko bazanga tina. Soki totelemi te tozali kolobela te mpona makambo na biso ebonga. Biso tozali 4e pouvoir. Mokonzi ya mboka azali ko reconnaître biso pe mibeko ya mboka oyo azali ko reconnaître biso. Constitution epesi biso mitindo permission ya kosala mosala na biso librement. Tozali kofinga moto te ya mwana azali koloba boye na pe na lancer surtout message na ba structure nyonso ya biso bapandisango ba organisme nyonso ya biso bapandisango en tout cas to ba bongo kolobela likambo oyo totika yango te. Honorable Safu il faut la poursuivi na makambo oyo ya sali ya mabe ezali eloko ko sepela na ngote ngana Safu tozali binemite ngana azali mopandisango Safu azali député moto azali ko représenter biso peuple na kati ya Assemblée nationale. Mais comment na moto azali ko représenter biso akomi susu ko beta biso kobundisa biso kaka pona totonya motuna ya pamba nde eloko ya pasi ya mwana na lobi pe président ya biso Kasonga Chilunde na Jean-Marie Kasamba. Jean-Marie Kasamba en tout cas dossier oyo yele azali président na biso ya Kinshasa. En tout cas président botika makambo oyo te bandeko nyonso ba confrère journaliste en danger pour soutenir initiative oyo ngai na doki ne kofunda Safu na li kofunda ye parce que aluki ko simba esika na biso maintenant bazali ko le partage du pouvoir, séparation du pouvoir, mais mutu bango bazali esika na bango biso be ba journaliste tozali esika na biso tozali kosala mosala na biso d'ailleurs biso tozali ne au milieu du village tozali wana pona ko accompagner mutu nyonso ozala FCC ozala cash ozala lamuka biso mosala na biso tozali ko accompagner esika ya malamu ezali tobeti maboko esika ya mabe ezali totelemeli ne mosala na biso esika ba mulile ezali ezasika tokotisa po faut tout éclairer ne mosala na biso ya mwana ndeko na ngai bien samba. Voilà Oussama Luzolo, l'œil désormais mon akala na IFASIC, l'œil des étudiants de l'IFASIC et aujourd'hui l'œil de la presse congolaise. Oussama Luzolo na pesi bouton de mingi ngo mesi o mingi on dit ko répondre na carte invitation na lelo na mokola lelo na tondi o bouton de mingi de Oussama Luzolo. ezali ngai nde ya kosenga merci mpona yo parce que ozali média ya liboso na likoloba oyo oyambi ngai oyokaki susi na ngai komona ndeko na yo confrère journaliste basali bongo kosimba ye na nzoto mpo azali kosala mosala na ye ndo oyo koluka ngai mpona loba oyo en tout cas ngai nde napesi yo merci mingi ndeko Guibin Samba. Voilà les abonnés, les fidèles de Pipi Télévision officielle, nous sommes arrivés à la fin. Oyo nga Guibin Samba, la réserve de la presse congolaise en Koloba, Daniel Safu boye eza malamu te ndeko na biso honorable wana eza kozala honorable te wana honorable azali moto ya lokumu honorable azali moto ya lokumu un député eza moto azo représenter population yonde oza porte-parole na biso esika ototindo ke de kolobela biso oyo maloba selon ba posa na biso oyo tonito ça oza porte-parole na biso un jamais l'honorable aussi ma journaliste na nzoto et surtout honorable Daniel Safu ozali bon journaliste en dehors de l'autre qui moussala qui député sur opposant la biso na kati ya moussala du journalisme ça c'est quoi chose avec yo oza parmi bato oyo tant ozaki na kati ya moussala du journalisme ozali ko terme la anti-valeur mais oyo le komi ko sala est-ce que ça ça le va valeur ça le valeur tout anti-valeur en tout cas ndeko Oussama Luzolo moi étant journaliste que je suis et en étant que mouton dans une formation à institut facultaire des sciences de l'information et de la communication facile à suivre oyo eza jamais bloqué de côté la yeleka nazo la CP appelle na Christian Bosembe bah on nous Serge Kabomwe les autres Joël Kadé bah nous Peter Tchani nous rendez-vous à ne pas manquer le jeudi et si Kabomwe mwana mboka Oussama Luzolo que côté capet et puis puisque vous allez pour nous accompagner
les abonnés, les fidèles de Bibi TV officielle, restez toujours branchés. Et c'est bien là la réalisation. Fils qui doit mon vieux, Chikito Lema, absent, au yete, aux autres qui m'a moussé la pona, tu dois arranger toujours. Sur le plan, Baboyeboy, et c'est dans notre raison, il s'amène. Fiston qui doit fils Samba, grand frère propre, fiston tel qui doit, Nassima, caméraman, patron, le lot, Assimi, Baïmanche, le lot, Natonio, Boton de Mingi, sans oublier encore famille Samba, Bibi Abissina, la patronne de la presse congolaise que j'ai sali depuis États-Unis d'Amérique, la Katia Mboka, Texas, Bibi Abissina, mon père Gilles Samba qui me suit, André des États-Unis d'Amérique, Aimé Samba, cadette, notre cadette de la famille, Bénédicte Samba, voilà, Nassima, papa Gilles Samba. En tout cas, les abonnés, les fidèles de Bibi Télévision officielle, restez toujours branchés. Bébé Caleb Samba, famille Samba, en tout cas, la PCB Bambote, Botika toujours branché dans Katia, Bibi Télévision officielle. Bye.